Chanjo. Yahweh c'est trop, oh Yahweh moi Yezali Sosuta. C'est les moments où il y a ma lecture, on a un bon moment bien. Je me souviens, la conversation, moi, oublié, on a parlé d'Akada Zaïdango. Et les gars, eux, il y a un asik. Aujourd'hui, Bible de Banda, Jérémie, et mais c'est le temps. Ce qui est là, c'est la jeunesse. Donc ça réforme. Ça va me former ce qu'on a dit moi coup d'œil, on comprend mon bébé. Ça c'est la vie hein. Ma commis aux hommes lilo. Il bota kambongo. Et puis ça rabana, élévation les arbres. Tout. Oh mon kozamboka auta. Élévation nyoso. Et on a gâté ma commis. Tout non. Oui. Aussi maintenant ça m'inspire parce que nous avons un HD à bébé hôpital un bébé un beau bébé à mon bail 4 kilos il y a pas boyer mon gars pourquoi on a posé pourquoi pas marabout zoluka monte que tu meki ko attends nyosuti mais monte que nous pour réaliser même le minimum ou cause qui pour pas à l'aise. On dit là, on a fait ça dans le conseil. Et belé, quand c'était que la zawa yokati, c'est ça effectivement. Mais le problème c'est quoi? Donc le conseil là on a zawa koyokamo. Mais le problème est zaïneni. Au moins la vie à l'élo. Vous avez la famille hein. Lelo ngana olingati na vana nda kuna ngaboye. Quand sur na yo bandiko na yo lelo ba ya kotala biso ko rendre biso visite azomona moi salon ko karaneti bato akala moi TV moko ya bien te ngamo personnellement ça m'a touché alors yango na mona guerre moko boye azako bouger moi muke moi ba cop moni quand même faut na zana bato yango na zana picture na bongo air moko boye pour ada petit moko akasa kasa c'est encouragé ne t'en fais pas moni. La coopération, toujours travailler le salon vraiment sur le côté sur CPLT en tout cas aux amotés à ma baie. Oui, entrez. Bonjour. Bonne petit frère. Ça va bien. Si vous voulez, on a c'est bon. Quatre saisons. Et le nino y a couti bateau, couti moi si na mobile ne ba fanti, ou e bini solo to ko fanda te mbamo ko yemba la moko. Chérie ni na mo d'abord couple moko gentil. Bongo si yo lukila nga makam na foye nanga. Te papa maman. O sa besoin na sumu kalikona yo. Chérie, OK. N'inquiète na so ya, je suis là. Il faut benganga avouer bengina maman oui yona yebozara moi courir les gars bien oui moi était mais unité ça qui était unité ça qui inimité mais na mona ki kwa ko zonga ba coffee gauche là nous avons 2 minutes de 3 minutes là 1 minute gaga on tika ka pona bi donc problème est ça c'est ngai philosophie aye na ba système bon le quoi yé moko alingi aleka na aéroport amonaki quand même mwa bakofili abite bongo sikende kokutana na monoko na nzambe aya kolekisela nga biloko na Paul kwa bayebi ye mosali na nzambe azali na priorité
na aéroport moto moko kofuye te akoki kosipsone ye te na bamakambo ya mabe neti laissez passer ka ndenge osaka l'autre fois mpona Jean-Marie Lafontaine oyo azalaka na Londres yango wana Jean-Marie Lafontaine kombo oyo esanga likambo moko bayemba ye na bamusicien ya mokili feri ok yango wana aa na basysteme olekisela ye tokolia kitoko mwana yai kozwa yo mere asilikaka makambo mosusu oyo eyaka na ndako yayebi esika uta sikoyo na bien neti tokotengana nani filonzadi est-ce que aza vona nyonso kinaki aza na ye osaleli ye mosala olekiseli eka bamakambo tu amatina karmate mais masolo ya mbongo peut-être oyo akofuta bosoli na te so na série toyokaki normal nayebisaki eke ngai naza adjoint na yo ka ndenge osalaka mpona le géant catalogue nani Kosi Kayumba oui tosala biso c'est pas un problème oyoki tour na ole soki to faut bien moi libomo ali bomu te komoya déjà bongosi ndelo ko bimisile kuna ndaku bongosi yo motema mabe odo kop mobimba yo yelaki ye ezandi ya ba drogue tala bongosi lelo otiki lo tante olekisi mingi eloni olingo osalanga aye kobimisa yo mpo yo keno mema badrogue boke koteka bino mbale ozwa mbongo obongiselanga ndakoye nzambe na ngai bongosi oza mabe oza moyibi oza escro nayebisi yo okoka te tala ozala na besoin oza besoin mbali nanga kufa bosala nde bakopa badrogue bakanga ye bakondane ya mort nsima yo obalanga mama évangéliste akoki kotambola jamais akende koteka badrogue obe alekisa badrogue soki akosala drogue na yesu la sava mais oyo koloba ya bamakambo ya badrogue wana loin de là mosika nango au nom de Jésus tika kata makambo au nom de Jésus biloko ozoloba akende olekisela moto azo voyager yende avocat akende olekisa biloko wana ezani eza badrogue te bongo sinayebisi yo omoni mosala nzambe ndenge aza wana ana devoir monene nzambe atia kati na ye epuis docteur so asali likambo wana eleka inaperci soda so asali likambo inaperci mais mosala nzambe kisasa mobimbe kotambola 4 saison ateki drogue 4 poni po aza pasteur olingi nini bongo sina perdre mobile nanga za condamna mort likambo nini olukelaka nga vraiment bongo nini yo lingo ya kobalanga limbisa ngai na kombo ya nzambe ngai naza na babuna yo teke lelo na souhaite ke monoko na nzambe azala prisonnier à mort ou bien condamné à mort mpo ngai na remplace yo oza na baide na ngai te ngai nazalaka na moto soki akoki wendasoka biloko nyonso te kaka oya poni oya linga ngai papa na babuna yo te oza ye aza monoko na nzambe te yo oza loboko na ye on la porte kende Mais pardon, nasimba kote nasimba kona nzoto te mais kona lelo toke kuna déjà comment déborder y a pas de drogue non comment déborder là je suis pas content OK non c'est pas comme ça c'est pas comme ça vous changez osimanga asimisi kaka ndenge wana vraiment lokwa to mwana moko ya moke obe ndenge nini ndako ne soki eza décoré kitoko boye mpo na ngai ekomona bamakima ngai singai naza na baguna ye to naza na baswane mpo ya kosimanga na ndoto ndenge wana mokolo mosusu nakoya kobungisa makambo yango ngai mpe nasambelaka na eglise na bango na ndenge ya solo te sia toyokana te basala ndenge omoni basima esalanga rien nakotonga lisusu te nakameli esala ndeko na yo po mbongo basima oyo kotikaka éternel evanda kaka efanda mais faut que olukani bongo sango nango okomisa bongo so nzie mwana biso ya liboso tobota 4 saison na HD baboti bongo okokende te je sors osani mais Joa tala surtout le H3 on comme H3 on va sur HD donc H3 obimate pona lelo ko bimate obimate mais yo comme joueur aussi ma comme ouais lelo bon ça va ba pareil OK na on t'a tout à l'heure que nanga kama matamu na transparence nalinga kusala mutu kana ite na vie na soto sali to beti match mutu tu asepela dossier ya
Guy Makoda oya Belgique tango yaki Ans yo mto salaki Didier comme on a ndé ma bête Ans mto fait du match en tout cas il faut na récompenser Ans vous en a 100 Didier vous en a 50 on a Hollanda qui dossier ti aussi pour makambo na yetan to bête pas professionnel na mesa et simbi mais on résout dans ce code ça va ok zera likambo ya Carlos Naidi nazo ya likambo Carlos Paka yo mto salatiam yo za na 100 Ans yo za na 50 mais ça va tu as la page ok likambo ya Toto Matumona bino bo sali rien muto uti potonga ne biso bolanda boy ba vina itinga na beta ngo mu prophecy bolanda te bobaye ono po ya zofana na limete bozo banga limete ba okanga mbe bozo makanda te ese bakanga susu tambule leno kuta na mbele ske mija kanga susu bolandi te ngamo na landi na beta prophecy heureusement que on a le bloc ma voyage et simba mais ce na tabaki à côté mais bakanga ngai otona na pia vini lokote me bozo kama 20 pour na encouragement kaka campus kuna baninga bazonga bakende kotanga kuna ba profiter ba vana tana interna ngana ya na ndako na kuta bino nazo vanda nazo bota te bino boya boka na libota na ngai kile tana campus ofana kuna na interna te awa na zai tout faire combrimer les kina ndako bandeko na ko vanda sutu kimi na ndako na ngai te fona za pas leste nini na jouir na ebi na bala libala na fona jouir na le kabo bino ko sali tala Niki ngai yawa non tonton Mama konzi. Nga na ya na ndako yo Nga avant babala ngai bozara déjà na ndako. Ozo ya munene koleka nga mokolo ndako mama. Bokotika kime na ndako na ngate. Na leka boy mabe na zonga bo mabe tina mapapa nga boko mo yiba nga moko. Li papa na bongisi awa na ke l'église na li papa analata. Yo kamati li papa na nga ndeko no bo bimisela nga ngo mama pardon. Ngai na ya na ndako tala nga moko banana ya na muna ya munene oyo ya te na kuta yo awa munene nazo zaya ka na ndako ozo ya ka munene mbonga mobali na nga yo esala makana nzoto na bino ya solo wana nga mona zo konda na za l'aise te bandeko nzamba sala nga ta grâce moko ekitela nga awa bozo mabala ozo libalo kende mama nga na bala kana ajini okoko senga nzambe te konta mabonde leo biso tozo kende tolo na se okoko senga nzambe te peso libala Obalo kende, yo pesenga nzamba peso mayele sagesse qui te mayele intelligence, okene na campus, okene na campus kuno kota ta ozato na homme, o vanda to zota moya kotang, tala, moni nga mobile nanga jani, obala ngai, aleka kina na campus wana zumona. Avant dina homme, aluki a préparé à venir habiter. Pona bala Sonia malamu na tanga na sisa na zo Sonia zo moi c'est intellectuel ko ngam moi ça ya na bino na za. Pourquoi pas yo okendo ke no vana kuna na campus tanga na campus nzambe sambela te papa. Na mi bali pe ko kenda komba. Etaka na basité yo pe mama. Yo sali nini na ndako yo. Ozana démon moko ya blocage na vie na yo fo talisa malamu o sala tolo na se. O tuna nzamba répondre yo zo libala. Lokola nga babala kangai nga na yaka awa libala oyo nazaleki na yo ti lelo nazaka aleki no mezo vana ndako nanga na kokoka te naze étouffé mais après tout ils ont donc grand frère na biso so ko ya te ko mosoka lobi pe ko répondre ye te ko répondre ye donc ba umbu no awa lokoto vana sima moba aza grand frère na biso lelo libala ga kufa yo kende biso to vanda aga to vanda wa Miki tu passes ton temps pour parler bayokana yena tanga kati ina ya chani et campus neni bien wa au bimia wa au banane non li papa au côté na ba sujet bien li bala comme na manga ya classe chambre moto ko karaté campus yango nazo ke ni campus puisqu'una nao zasiko mo ba note ndambo za wa na lobi campus on va na homme na lobi on va na homme na lobi campus on kenda aller retour te on doit dire tendance li boulouté na lobi on va na homme on va na homme te bolembi singa na zetu fait botika na tranquille na mobile na mais tantine Sonia batnyo suna quartier awa bayebi ke yo sambela okende église mais siko façon non ya ko se comporter na kati ozo gang ozo finga batu ba comme ngondo to mama eza peut-être que lo lengo ba noté na votre église kuna papa kanda nzambe pe zalaka et c'est pas pour rien au monde ngai nazo kende butu mo nazo kende combat
nazokende komba mpo molimo ya servitude nalingi yango te nzambe mpe asilikaka ntango akitiselaka bana izali kanda na ye bomonaka yango nde naza bwe butu moi na kolemba te tolo na se nabondela nzambe na nga nzambe alakisi ngai ifo bino na combattre bino nzambe alakisi ngai fo na combattre bino mibale bokende na na ntina bino te papa bible ekuti ebi résister au diable ebo ngai namoni bino bino nakoterasine bino bobima na ndako na ngai baveyo ngai nazosala na ndako eza ya pamba papa bobima na ndako na ngai bobima mbula boni navanda na bino awa ngai nazokende butu moi puya boyesanga nakuta bino te bino mibali nakuta bino na ndako na ngai nazokangela bino ndako kangela biso katokufana kati awa moi je suis à Jamie mi courant moi que bopesa baokamwisa ngai so bamoi moye te bakati sikoyo ngai na nzala moye nalamba eza te coura eza te bavie makala na baye nama yango kutu na tiaki bakambola courant vraimen ngai asi nalebi tanga olamba te ya makala courant on dirait bipa biso eke lisusu kaka kindi namona mpe itite nango te po toutilize yango te me tofutela yango bambongo Bonjour prophète. Bonjour ma sœur, ça va? Ça va bien. Prophète, je vous en prie. Merci. Bonjour prophète. Bonjour. Soupe. Bonjour, merci beaucoup, merci. Ah, c'est une surprise, hein? Demoiselle. C'est une surprise. Vraiment. Prophète, soupe. Matin dimanche ezali kitoko ya prophète. Amen. Mais talango likolo ya mesa na buffet chambre wana omona ngo wana. Yisike prophète paza aya na. Nani Domaze. Oui. Msana nzamba za. Prophète ayi. Soupe, prophète soupe ayi. Moto to sola yo kati. Seigneur. Téléma. Elle voit Jésus kotala bani na ndako papa. Petit soupe. Mwana ngai na ngena katika lipambo liboye. Papa. Bon, ça va, ok? Amen. Seigneur, nous te disons merci pour cette rencontre. Sois Alpha et Omega. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Yahweh, ça va bien. Au fait, ata mai prophète mai mpona mosala ya nzambe tolempete prophète est-ce qu'avant na yebisa bino na oya te papa tozaka nalingi bozala na esengo kaka ndenge tomonani donc ezali visite claire comme on le dit en français eza juste naleki kaka ta ezali kola flash mpona kotala bino po ezali devoir ya basali ya nzambe koleka kotala bandimi na ye kolendisa bango de façon que bakangama na parole de Dieu parce que si on vous laisse maintenant bowuti prière bobimi moto atamboli na ndenge na ye okomona moko aza na kobunga eyaka na motu pour Seigneur ce que la lisinga na butu batongo déjà pesaka nga programme ya kotala banani kotala banani kolendisa banani naoteki kotala ser moko na point awa Maria Ngalia ye azaka na Bilbao na Espagne aza na salon de coiffure na ye visage na Espagne Maria Ngalia pour nous en déconner Nana Anita aime son ça peut ce qui court mais bon bah na Belgique voilà donc ils en a serre Vero Matatu Payaki Natala Kepe Bijou Moussamba moi aussi il y a les chanceliers les grands pétroliers Azao Bijou Moussamba il y a Bazalia c'est quoi le baboy maman prophète n'a pas dans 7 heures c'est que basuli pas mon na bango papa biso pe le ko eli biso prophète. Prophète. Oh Seigneur.
Dieu me dit. Dieu me dit. Dieu me dit. Alléluia, Rakabayat. Sœur, Nzambe azoyeb sangai. Azo tali sanga na moment oyo. Il y a quelqu'un. Azo pe sanga kombo na ye. Jéramako. Jéramako. Prophète. Azo sanga sikoke. Azo koma. Montant ya mbongo azo tindela o $200. Prophète. Azo tia $200 azo koma on siko aza na banque siko. Ozo coup de fil. Amen. Maman. Seigneur azo laksangai. Jésus. Seigneur azo laksangai. O senga ki mbongo oza ko discuter o senga $300. Prophète. Asimba ki $300. Kasi nzamba zo laksanga ye atie kaka 200. Prophète. Po sa isa ko ka kopesa 200 atie 200. Sana ye mususu ya troisième année ako tiete abaki cité abongo liango. Amen, prophète. $200. Amen. Okozo coup de fil na yo. Prophète. Ya $200. Menina, la brune. Eza Solomoni na bonga mo pona bima. Gera mako benga na Bordeaux na mosne kabibi ba benga kingai. Na se na osinga bango mbongo na boti na ngambo boti na nga 200 mosna bite to ketelo kaka nga boti na nga 300. Wa bite to ketelo ka 200 bite boleka kutu kwa roger mukokolo pe atela nga 100. Ombo na mosne kabibi gera mako. Yes seul. Prophète. Jésus. Thomas. Musala nzambe oyo me bongo kwa. Nzambe limisanga po. Bonga. Eza sentiment biso nzambe limisanga. Mais sœur, je vais vous dire une chose. Nzambe tanga boka kama pamboli, aboka la bana na eye la mutu na ndenge nango puis na tanango. Mais quand je regarde en toi, notre gloire ya Nzambe couvrir yo. Ce que Dieu a opéré, un miracle négocié là on a tant de sengeli. C'est pas la terre. Ma sœur, bon, gloire de Dieu zana yo payé. Dieu a opéré une chose, na vie na yo. Négocié là on a un moment opportun. Amen. Jésus. Vraiment, non, il y a on a vu gloire dans la gloire de Dieu, ils ont la biloko belé na kati. Tokomona voyage na kati. Tokomona libala na kati. Tokomona bana na kati. Nyonso za soupe. Nyonso za soupe. Tokomona mabonde la kitoko za na kati. Soupe. Babendi za ndenge na ndenge ze belé. Eza soupe ma sœur. Eza kaka peut-être canicité mais au moins Nzamba salaka au-delà de. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Parce que nga prophète nga nga penza e beta mande obeti ado mazia na ke Nzamba opi ombongo donc visa donc ba mai wana ko beta mbala moko ndina olinga ba mai ya gloire de Dieu eza na moka eza na ka eza inclite Nzamba est-ce qu'il faut décortiquer ba gloire moko ndengo sali ya et ah comment ma sœur un peu de patience fongole longi kokange longi te okangela Nzambe kanda bongo sikosoka bike alongoli pema na ye oh la Bible est dans makambo belé na kati auto décortica tout silisa na note. Amen. Et dans la ndeko mo alobaki kolala kolamuka isa habitude te. Mais ce kolamuki il faut dire toujours à Dieu Seigneur merci pour na lamuki. Bon so ba lali ba continuer kolala. Il le peut côté hein. Alors j'ai pas beaucoup de temps à koumela na bino. Vraiment leki naza na trace bandeko mosusu. Alors au revoir prophète. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Alors. Tu vois les gens qui étaient prophète. Prophète ça pour les quitter la gueule. Au foot à paper 1000 francs là bas de défait pendant jour. $200 quand tu as prophète on s'en fout à ba. Ça ne passe plus. Et ça ne sont pas si tu fout à ba nyongo. On so yebe faut mettre en mille de moi dans mai. Oui mais ka fout à nyongo te. Pendant non 1000 francs jour oh so bima la PC azo taxi. On peut payer 1000 francs ti nga $50 na nga ya ko fout en okali. Ah moi 1000 francs na nga tu eke na nga pesa nga. Aya kaka. On pesa nga yo so ya pesa 1000 francs na nga. Nzamba si alobi Nzamba kosaka. Lelo mbongo na nga bokamwa ngai. Tu lamba mwana ngona na sepeli prophète na kasi utenga lo bata maloba malamu pona ngai. Qu'est-ce que tu fais dehors? Mais qui? Entre. Ah bon?
Donc tout ça on a solo ba yoso mon pamba. Finalement na sombe la on me pèse mutu makasi. Attends. Ah bon? Donc on a solo ba yo te opikami opiki te la pona porta lupango. Tellement voilà. Mon nez to nini? Ya ko pas politique là. Ya ko pas yo. T'es là où tu vas? Moi, je suis belle, c'est que ça la cabine. On va voir. Aujourd'hui, nani? Yo, Miki. Donc, aujourd'hui, mon encore yo, ça quoi la Karine Bakoumé, il te comment? Hein? Et toi? Après moi, c'est toi. Dès qu'on va dire ma parole, je dis que je te sens pour moi. Tu me parles pour moi. Hein? Et dis-moi. Sarkozy. Nazo tout le monde. Hein? Ah bon? Miki? Donc vous avez une réunion? Kajani. Vous l'avez engagé? Kajani, so moni muta fait libanda. Tu n'es pourquoi faire libanda? Ce que tu n'es pas peso et ano pourquoi faire libanda? Bon, enfin libanda pour lui. Banda kuna porte, c'est allo bazolo bate. Yuna ya yo bate. Bon, et ça pour lui. Ya, fanda to so. Non fanda te. Bobino bandi kanda. Ngaba na sinu kanda. Je sais pas été Kajani, trop c'est trop. Trop c'est trop. Hein? Pour vous arrêter na sima awa. Moi c'est musani awa que afinga biso. Ba prière comme ça là donc moto wana aba que la rara biso ngana miki. Donc ngai na miki to me manga mata ndako. Hein? Chaque jour ba prière ne kaka moto on que la sko biso ngai ngana miki. Abimi na tongo awa alobi makamo ya bien te. Hein? Afingi biso seulement ma bien te za raté ya. Hein? Ya Sarkozy kobomba te ya Jani ato banane soki tozaka baleki no te yebisa biso tokende eleki so nelonga asiki ya temi libanda ya Sarkozy temi awa ya Jani to baleki na yo to bamoma mwasi na yo te so toza baleki no te lelo kayebisa biso tokanga bino tokende so tozala parce que va grand frère na biso mwasi na yo komote biso mal à l'aise na ndaku écoute l'église bayebisi eke asalisa bato te eloko te ejeni te mateka totiaka te biloko kutu osoba na ndaku oyo to déjeuner nango biso baoyo tokoma bambwa soki yasali alialie biso toli moyejeni te à ton âge et toi aussi Sarkozy à ce que c'est quand même courage comment il va koluka na vie Boussa ba jeune garçon, ba jeune fille. Pardon, non mais non. On a donc na misu na ngamoko. To bimia peut que nous mbongo. To kei kuna mbongo yala kinango. Mais tant qu'il y a lobika boye, au changer nous idée au beaucoup de ça de mbongo ta syllabiste. On y na petit frère na yo, na so na nguta syllabiste. Que au moins dans lobby. Ya on ça assemblée ya ngano de biso te ya. Tu parles na bana yo, Sarkozy. Na bana yo? Ah. Tu na bana Miki? Maman tu biso maboko ayo ya Jani. Merci Sarkozy. Tokende papa. Ah bon? Sarkozy. Sarkozy vous êtes d'accord là, yo komi ya et pour la famille. Banga biso on a cher Miki. Zabila mala biso bongo tokende. Ya na tokende. Sarkozy dis-moi. Le ba ya na du charge à Miki. Donc pourquoi Miki tim ko la ko bala? Et ça bon monter à bon, et ça aussi. Si c'est que je comprends que moi ça nous la biso. Ça nous a tête. Tokende. Ça la voilà ça. Tout c'est trop. C'est ma maison. Moi ça vous déjà OK? Non non, pas ça. Bon on va vous vendre. Comment donc? Vous avez décision. À quel wapi? À quelle église nous na wana ko? Église on va combat na combat. Jamais que tu côté toi adorer Ndambela. Combat na combat. Comment on va biso na ndeko na za la. Akia que combat qui mais que combat ma kofi. Donc peut-être mission va passer. Miki soit calme. Nabi que maman tikanga na bino. Non négliger biso. Pena mbongo syllabiste ko la mwasi na lobika beaucoup pesa mbongo syllabiste. Sarkozy zanakana. Maman tikanga na bino. Ba passe na biso on a kotika bino ba baleki na ngai. Poza kanga. Bolé. Miki bolé. Toniende ni twana kinyete. Bobo ke malewa na zoya. Ah, tu es malewa. Bobo la mascolère. Ah. Moi je malewa ti. Amen. Amen. Ouais, c'est bon. Ah, maman, nanga mikolo ebele. Ozo hôtel ata bana te.
Ah, maman leki nanga. Yo mona ka papa na ndo mona ke l'église wana. Pona bimata na libanda pamboy. Eza likambuti. Ndele c'était le frère qui kotala maman chide to so maman solo mo ya biso ba maman to bongsa mama milulu mo na église. Ndo mona permettre nga na bimate maman. Boni bino yanda kwa. Maman na to za bien. To na moni ouneli ozoya to bikenga penga na epana. Ah, zela no va to continuer na lukelo ata mois juillet on leki na ko mitungisa te. Na jeune. Matele nyonso ya repana nga yo zaka na jeune. We na ndaku na nga obima te nazolamba biloko ebela tolia oromela. Ah maman na boy ko mela te boy ko lia te mais na na jeune on soutenir papa pour na milulu moko aza na ngo. Au moins biso nde to abo ba mama boy. So biso to simba ba papa te. Bazia okufa. Merci. Donc ngana soutenir papa so ka bisingaka bien naza eloko moko boy naza mabongisa moko bo en tout cas na côté ka mo penza mabondeli côté na sakana te na soutenir mbadi na ngai. Moi te faut te soutenir bango mais nyonso te soko ye pa na ngai mo boy po tiango no pembe no longo no programme. Soki na ye naza na ngai jeune te na ko mena na ko lia ah c'est pas na ngai te na ko mena ko lia non c'est pas singa te nyonso ya ka mabondeli ma papa patika na Bible so tali bien. Maman zane sika ebele. Yango biso le quoi tu as gloire pour la mibay na biso. Il faut tout soutenir ka bango tout ça toujours pepe na bango. Na Bible to na place ebele. Le so tali bien ba bébé la ka Marie bébé la le par Joseph te. Batala ka Marie pour zaki maman. Na Bible so tali bien muto yambaka Yesu femme samaritain yem te pesa ka Yesu mai. Soto ke susu maman muto apesa ki likanisa liboso oh ke Yesu sa miracle Maria Yesu bongola ki mai comme ki vigne. Donc, aux hommes, maman a la place belle, donc il faut tous à la penza ou on a pour nous soutenir ba papa. Donc, miracle est beau, et à pour nous sauver maman. Sinon, tes maman Thérèse, on a raison. Pour ce que tu as dit, maman, on a devoir mingi au sel pas papa. Si tu as l'évangile, tu as découvert que tu as le beau, c'est ça moi aussi. Moi aussi, quand on te kendo simbelamba Yesu, nzamba sali miracle. Puis que miracle na tili, pasteur moko ta ko te ya 5 AP cet exemple à moi si wana. Moi c'est zotanga makila mbula na mbula banda kunya kota ete nzamba salaki nzamba fandaki nae moi c'est ko sopele parfait na makolo moi oui ba moi c'est découvrir mambo ebele maman na ngai na sala ke fort na sala pa makasi papa 4 saisons azalaka na makolo nzambe wana pour nzamba za malamu maman na ngai en tout cas c'est pas ndenge rejoindre ngo zonge vraiment na raison ozo mona. Donc biso ndi liboso to na eloko ya liboso ya makasi na kati ya église yango mo na yeki leloko tala yo po na mo akwa to lembi mingi to telema to tonga église na biso na ba renye so ba maman to za rappeler na temps moko boy to pesi to koti mabonde na biso ba maman to soutenir ba papa maman ba évangile bimi na biso asdende konanga ba évangile bi donc na vanda ki na ndako maman nga na sexa ote na ye mona mutu mo akoti kuna papa mukolo papa munene ba oto te mo balobi ke o abongi pe ko za mosai na nzambi mama makamba lobelinga alobini toza ya kobunga to akutenga na mwana nga tozole ya biso ndundela biso na Thompson to misala na fleur mama toza ya kobunga to mtsona tozole ba tiamba formol to lia kaka ndunda ba biso boy na boye bongo nde bebi nzambe tozongela nzambe ya liboso mama ngabi papa ndako eza ya mosai na nzambe ma Thérèse abimeli wapi ayeka ke pa na yo abosana ki adresse HD abosana adresse wapi ezaka bato baotambola tozongela nzambe na biso ya bato mwindu toza ya kobunga biso nzambe tosamba ya bamindele Yesu azala mondele atika omona bato mwindu mama tala makambo ebele na tuni ye nano elamba olati na nzoto bamindele batongi yango te oyo eza biloko na biso euta nde na mboka na biso bato mwindu mindele bayiba koyiba yango moi na ye awa mama na ngai il faut kotelema na mabondeli bato lolenge nyonso bakoti na ndako babebisi ndako bible ekopasuka mwana bendani oyo ake kote na ye loba nzambe epalangani il faut ozala kokeba mama Mama Thérèse nazokamwa makambo esilaki nayoka ngo kala ngana na ndeko na mo aza na France nasala Claude abitilanga masolo kala na te yaki na biseki nzamba bayindo azalaka te tozana nzambe moko biso nyonso tu donc nzambe moko me makambo ezongi lisusu ezalaka na esila te bazali yango zo mo ba église yo botama ebele na avenue moko mo na 5-6 églises okolanda na kati boye basamela bango nzambe ya solo te
chaque fois kopasola kaka bible makomi na nzambe eza kaka obeba bazosakana baotamboka likwa makomi na nzambe biso fo tosimba liloba il faut totelema na église na biso église eza fait église mo exemplaire likwa baéglise oyo ebotami ebelu mama na ngage. Oh, maman pasteur. Papa. Ah, viens qui déjà? Mais qui papa maman. Bonne. Ah, maman. Bonne. Bien, qui m'est papa? Ah, maman, par la grâce de Dieu, toujours vivre. Amen. Bonne. Bien, papa kayo. Yo moi mukeku to kanisa ata kolegela ta leki na yo mais maman wana mususu wana moi c'est prophète. Pour chama kolona c'est tout est problème. Akoya papa. HD, maman. Je peux se supposer ça, il a l'habitude. Vraiment, maman, pasteur, vraiment, tu me suis même pas signe, vraiment. Papa Nanga, ozaki na douche, na zo zela, soko silisi, nebeke obima. Bon, na douche, quoi, t'as raté? Papa, ça va te coûter ni karaté? Non, maman, tu vas, au milieu de l'autre côté. Servez, maman, pasteur, t'es pas du coup. Papa, non, là, pas qu'il est là, tout top, ouais. Oh, maman, pasteur. Ah, frère, bon gosse. Bonne maman. Bien, Zaki. Nazaraki. Ah, on t'a la main, tu sais, moi, je suis mort, je suis là. Eh, à part maman Nzambe, yebi, tu vois ça sonner. Tu commandes un soba ou bon Nzambe, talaka. Azamo ne connaît Nzambe, azama kolona Nzambe donc. Alléluia. En tout cas bon, na tikibino comme ça, tout cela. Excusez-moi, passer. HD. Maman, kazo ya te. Ah, maman, Olivier katanga misapi na matambele yangu. Ah, aligabo mangana misapi na mama mosai na mama. Oh, ben molonga ni akito. Te yé vraiment sur la lambe, faut sentir. Et puis mugolo golia gorille, mugolo faut avant mugolo. On l'a mis le gorille le minute hein. So, na moi on ngombe psilonge. Vous avez été attention. On va ça. Oui, comment on se fait avec Kendit. Quand on a essayé de lobby, on a été non, on a notamment $300 on a mais aussi ça m'a mis ça. Il y a qui tout ça non. Nazo pekisa makambo wana mobali. Nazo pekisa yo ni kotambola kana batu mobe bazatina te. Mukaka nini? Nazo pekisa na batu wana mobali. Mukaka nini? Tala, yo. Et ça pour la gravité. Mais yo ndi siko, olindi ku banga trop. Omoni bongos. Donc ako ya te pour aya bib sa vie na biso ba ya kota ko chama kama mabe. Azo juste ka ko aider biso. Le problème c'est quoi? Omoni ana sœur na ye moko bon. So sœur na ye akatsa bloc na prendre sa fille. Siko ekomi neti côté wana po dokatsa na boîte ouais, bakatsa soki na boîte ba bloc na baba kinda te ka wana. Siko et ça ke ba soda wana bakangi, ba bloquer, ba che barrière. Donc il fallait intervention nanga. Hein? Témoigner, il me respecte. Oui, en tant qu'homme de Dieu. Et puis, il y a un homme de Dieu qui a beau été. 4 saisons. Aux assure, ceux qui ont bilo quoi sérieux, muta fouti babien na nyoso, fouti makamio c'est normal. Ba na besoin pasteur pour et lo quoi nele. Bon, aux assure. Donc, ils ont bateau pour la. Kende pardon. Pour changer le. Comment passer la zone? Bon gosse. Ouais, bonjour. Excusez, au fond d'Awa. Hein? Ah, nous avons pour ça na Claudine Kinwa. Claudine Kinwa? Pona? C'est parce que maman Jackie Watunda. Atiki na biloko mopa na tindelinga biloko pa na ye. On a eluka e pona zwangoti. Mais où zuluka petite sœur na? Ah bon? Ouais. Mais na yete? Oh. Maman Jackie Watunda benginga e singa ke meki biloko na ona tindi pa na ye kende kozwa. Maintenant, il fallait y amener, non, il était, à ça qu'on a pour toujours. Ça va, merci. Ça va, merci. Maman, permettez, excusez. Maman. Nous avons noté parce qu'on a apprécié. On a beaucoup 2 minutes sur la. Et comme je suis au solo là,
Quand tu as à toi solo là. Tu beau tout ça, on doit ôter. Mais 2 minutes après, ma douche na yon. Nana malo amour na inaïbsa. Moi pour le bango à te. Mama, so morning up in an avandis open the house. And not to Nanano, or some belaka. Some belaka. Some neglis. Some belaka, même Nanda, some belaka, même l'église, mais some belana, some belana chrétienne. Mama alone and Naibsao Ngonga et Koki. Obina sepela Nazaka fier sur la monument to post moindo, le colangai, Nazaka fier na sepela makas. Ngonga et Koki. Est-ce que Nzambe oyo lubi osambelaka? Osambelaka nzamba mindele to nzambe ya biso bato moindo. Punde tozalaka na toyebiki bato mi bakoma to église ebime belé awa na mokili. Osambela au nom de Jésus. Donc ba groupe de prière comme belé. Hein? Ba groupe de prière tout est belé belé. Subele bozo sambela o Jésus. Mama elo na yebisa o. Nzambe o ko sambela lelo. Hein? Eza Jésus o bobenga Jésus te. Jésus on a pas mindele, eza pour biso bato moindo te. Biso poso moindo. C'est ko sambela. Nzambe ya mpungo tulendo. Ubuzo sambela na yango te. Yuko mumona batu bazangi koyeba. Kozanga koyeba wana yango ndi mundeme mabiso na kufa. Mundele ya sambela ka Jésus, Jésus sa mundele sa mutu moindo te. Pourquoi be biso to sambela biso nzambe to mpungo tulendo ya biso moko nzambe ya mpungo tulendo ya biso moko asala biso. Église wana bokomo kotana. Et comment kabola famille? Église comment kabola famille? Au monde a on église prophétie. Oui bimi boy. On a famille bozo kanate. Hein? Eh maman. Mwana nini bebe? Boye banzambe yo ya biso bato moindo. Tout ça pour ça to lingi to lakisa ba yindo ke biso nzambe na biso. Asa moyindo azali mundele te. Mama to sambela nzambe ya biso, nzambe ya mpungwa tulendo. Neti siko biloko bato komolia. Hein? Biloko bato komolia. Komolia ba Thomson siko Thomson wana. E wuti suki wapi mindele bazu batiba formule. Ba bebisi yango, ba dendo ba bebisi yango biloko nyusu ba bebisi. Bazu ba neti ba tomate mama. Faut kolia ba tomate oya biso. Oya koli yango moko olie. Ke oyo bazui ba buki ba ke ba tira kata linzanza mama wana tu ba bebisi. Ba tomate linzanza na tu ba bebisi yango. Quand tu le maman nazote ayo boye nazaka ngamoko toza na ba délégation ebele toza ba ndeko musu baza na poto kuna hein moko aza en Espagne hein janvier tandu manzambi le commando aza en Espagne na Bilbao kuna ye aza unique mapona ko longa maninga na biso ba ndeko na biso ba indo to sangana merci sambela nzambe ampungo tulendo. Merci papa. Donc on a comprendre bien de tout sambela Jésus wana mwana nzambe akufa pona biso. Non mama akufa pona ba mindele pona biso te. Ça akufa pona biso te. Quelque part vraiment makambo lobby quelque part na se retrouver. Oh nzamba mpungu tulendo nzambe ampungu. Parce que makambo ngana miki na vivre lelo eza na kati makambo otoloba. Ndeza boy papa na biso akufa mama na biso akufa batika biso na maboka grand frère na biso Jani mais makambo oyo mwasi na ye azosala biso le to komi ba démon biso le to komi batu mabe azo maltraiter biso donc moyen ezate moyen ezate papa na ngai yango vraiment ndo lobi boy etushinga makasi. Toutefois, au plus, on a adresse l'église. On se peut demander quoi ya kuna na ya kakaka. Pour moi, ils étaient qui m'étaient pas trop souffrir. Ngana ndekola ngai. Nicolas binzambi tellement bimé belle kaka combat. Mais en tout cas, merci beaucoup. Nzambi vraiment au wano lobi apambola yo vraiment.
c'est peu bena mingi na ndenge permettre nga pona exposer tana pour tout soit non les compétences merci vraiment na kei nanga mais toutefois na yebi ki relation eza déjà bana simata suna ye na lukayo mais nzambe nanga pambolo na kombo ya Yesu Masia te ouais nzambe ya mpungu atulendo kombo ya Yesu Masia nazoba na bien que kombo wana zoba ya Yesu wana esa ya biso te esa ya bandele mindele biso nzambe na biso nzambe ya mpungu atulendo oya salitala omoni net oyo lambo tozolata oyo banzete oyo ewitaka awa bamindele bayaka bazuka bakena ngomba mo basali biloko oyo tozolata eza biloko na biso moko ya mboka na biso banzete yango. Merci beaucoup nzambe ya pungu tulendo. Voilà, merci ma sœur. Seigneur, merci pour cette visitation. Nous implorons ta grâce maintenant, Seigneur. Prends le début comme la fin. Que tout ce qui ne glorifie pas ton Seigneur soit anéanti au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ, nous t'avons ainsi prié. Amen. Ma sœur. Prophète. Samoboni. Prophète Samuel Sali. Nzamba Sali na prière au célèbre na ndako na outil agence. Na outil agence na tout mbongo. En tout cas, professeur nous saki batini nga mbongo kaka ndengo lobaki $200 pa Jéramako yango na ekotika vraiment mbongo na bina ko garder moté. Fona na laksa mosai na nzambi abondo ya pepo nango na pesa pe dim na ngai après aller na kindendako. Yango na etika $200 au prier pour nous. Dieu soit loué, Dieu soit loué. Au moins maintenant que prophétie en Nzambe ezaka loka lukutate. Ezaka loka kusakana nangote. Amen. Tango Nzambe a pesi prophétie atangi na kombo ya moto. Eza blague te. Sikwe bongi to sambela. Oye nango? Na ye nango papa. Na kopesa yo enveloppe moko ezali awa, je pense que c'est un peu comme moko kaka. OK. Tiens, on a 4, on va prier pour ça. Tiens, on a 4. Alors, à chaque fois, il faut qu'on glorifie à Kanzan. 8200. Et ça, en plus, prophète, il y a un demi pour que nous célèbre la discussion. Obi que moi si n'est qu'à Bibi là, bah au tir on va vite on a coûté une de 300 mais là quand mon bain n'a qu'à tirer à tirer à 200 té prophète penaza mutuna nzambe yango na tête na biteto na zuka mbongo banana agence ngamo na ndiko stepe na binzamba za bien na ko comme ça pena mbongo pour prier na yango na ye na vraiment il faut tout ça là au nzambe à lobby moni tout ça là au nzambe à lobby peut-être qu'on a et matin on va prier quand la mission semble là que Nzambe a brisé au Yamabé. Père de grâce, nous te disons encore merci pour ce moment merveilleux. Seigneur, il n'y a que toi. Il n'y a que toi, Seigneur. Opère un miracle maintenant, Seigneur. Opère un miracle maintenant, Seigneur. Nzambe bikamo sina yo monde sama na miso pa Seigneur ko batmani maloboko na Seigneur. Seigneur. Oyo lobaki yango sala. Mbongo zwami. Seigneur, nous voulons maintenant Seigneur l'aksabiso papa. L'akisa si réellement mbongo ezayaye. Nzambe agis maintenant dans le nom de Jésus-Christ. Que tout esprit oya mabe oye bombami oye na saribanga oye na kata mai soki ya mabe oye kumsa Nzambe te et puis mana dipanda Seigneur on l'aksaya. Seigneur, l'accepter à mon caca. Seigneur, au nom de Jésus-Christ. Makina n'hésite pas bon. Au nom de Jésus-Christ, nous t'avons ainsi prié. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Merci. Merci. Merci papa. Vraiment. Na pesayo. Je m'occupe. Là. Otala oyo Nzambe asali napesa pona biso napesa nini mbongo na opesa dimi prophète ko pesa pe pasteur fino ko kabula pe na yesa binga buno ningala bimanga prophète ningala bimanga ta na $100 a pona yebike na bandeko na nga jouer lelo ko tindela ngai bokali mais hein prophète
prophète. Mais Jésus. Mon prophète, je suis allé dans un bon côté. Nzambe nga merci Nzambe. Je savais même pas comment me faire na Nzambe langai. Nzambe nga je savais même pas comment Nzambe. Je ga le mosanganya na mosino kabibi mais nga mosanga nini. Nzambe langai. Ma sœur, calme. Ma sœur, calme-toi, calme. Calme-toi. On va prier. Dieu me montre que nous pas négatif d'acquis bon la soul. On va prier, ma sœur. On va prier. Non, aucun été, on va prier, parce que faut que vous maintenant. Père de grâce, Seigneur, j'implore ta grâce maintenant, Seigneur, agis, Seigneur, nous sommes salés. Seigneur, que tout esprit qui ne glorifie pas ton Seigneur soit anéanti et brisé maintenant. Seigneur, opère un miracle. Opère un miracle. Opère un miracle, Seigneur. Toi, tu es Dieu. Opère un miracle, Seigneur. Il n'y a que toi. Mon sous-sensalité, Seigneur. Il n'y a que toi. Esprit de blocage. Et ça l'a brisé maintenant. Au nom de Jésus-Christ. Esprit de médiocrité. Sois anéanti maintenant. Au nom de Jésus-Christ. Et maintenant, j'invoque la puissance du Saint-Esprit. Bon, et zonga maintenant. Bon, et zonga bisikanago. Bon, et zonga maintenant. J'arrache maintenant l'argent. J'arrache maintenant. Au nom de Jésus-Christ. Papa, je te dis merci parce que aux ongles Simbo. Aux ongles Simbo, Seigneur, je te dis merci. Sois élevé maintenant. Que ton sang couvre cet argent maintenant. Que ton sang couvre cet argent maintenant. Au nom de Jésus-Christ. Seigneur, nous te disons gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Amen. Amen, prophète. Ma soeur, je te dis, Dieu est vivant. Je crois que bon ils sont bien. Ma soeur, je enveloppe. Papa. Je enveloppe. Je te dis que bon ils sont bien. Crois au Seigneur Jésus-Christ, tu seras sauvé. Papa, ma soeur, n'est pas soit. Papa, la fongola. Fongola na iso bon ils sont ah, kondo boro shekeri ya ramakaya. Rakabaya kondo boracha. Raka kondo boro shekeri. Raka. Prophète. Je sonne, je te dis, même ce que ce que sont des mêmes Jésus-Christ, c'est fini. Prophète, si nous montons à mes mamans, on a prophète. C'est comme moi, ça m'a bêté sur la ligne. Non, ça va déjà. Bon, oh ya tindi, oh ndekona yo mako. Gérard Mako. Ndenga tindi bon, ya zana mutema pembe. Atielo mbongo $200 zwa. Sikoyo na agence place mbongo komeli. Bamba zana esprit ya freinage, esprit de blocage. Ndeba travailler mbongo déjà na agence. Ah, mais c'est agence ba tindeli, il faut que ba agence ni ba ko tindeli mbongo. Ce n'est pas n'importe quelle agence. Il y a un monnaie qui est né, c'était papa. Où $100 au papa. Nous avons un thé, si c'est pour dire, mettez ça là-bas. Ok, parfait. Si ça coûte, mais je te vais 50 mais tu as 50 mais tout ça va pour ça. Ça on les a Nzambe, ma sœur. Père de grâce. Natiki moi nom de Seigneur. Amen. Couvre-la avec ton sang, Seigneur. Amen. Inspire encore, Seigneur. Amen. Afin que la gloire te revienne. Amen. Seigneur, prends contrôle de tout esprit de médiocrité au Hollandais, Seigneur. Amen. Brise tout et terrasse tout au nom de Jésus-Christ. Amen. Que ton sang te couvre, Seigneur. Amen. Au nom de tout ta voix, prié. Amen. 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 Ma sœur. Amen. Tellement ma sœur. Tellement ma sœur. Non, quoi, tu peux mettre courage. Vraiment, Dieu me dit, nous avons encore une prière spéciale dans la pour nous. Merci, papa. Quand à 19h, quand on a un téléphone. Papa, le mystique, tu as un téléphone. Pour localiser comme ça, tu as une prière spéciale pour nous. Nous sentir qu'il faut délivrance. Il faut délivrance pour la délivrance. Merci prophète, merci papa. Il y en a pas 19 prophète. Merci. Courage, hein? Vraiment, tu peux poser la tête.
Que Dieu te bénisse, que Dieu te bénisse vraiment. Que Dieu te bénisse. Amen, prophète. Donc tu m'appelles à 19h. C'est des prières souples. Prières, il y a souple. À peine découvert souple, prophète. Prière, merci. Nazoka lisoni. Moi batika mwizana na mo nazo sala effort na. Mais soni ni ozoka sœur na ngai. Te bato bando mona ngai bamona. Yo koyoka bato soni ou bien koyoka nzambe soni. Bible biso ke oki nzambe soni. Lelo yepe na tango asuka ayoko soni. En plus de ça, wane komami na Bible. Siko yo okoma okanisa isu makambo akala. Wane esi eleki, loko eleki ekomi enterré déjà. Yo siko tala vie oyo nzambe a pesi o liboso no siko osala. Kota isu biloko akala te bato bakomona yo. Yo sai pona lokumu nzambe, osai pona lokumu batu te. So bango bakotonga, bango bakotikala kana matongi. Yo sa vie na dans le Seigneur. Yo olinga ozanga lola pona mutu mama. Oh, racheter les temps quand les jours sont mauvais. Et ça pour yo par rapport à yo nanzambe pour na batute. Soko talibat o sa elo côté, OK liboso te. Yo so sala pour na yo nanzambe non par rapport à batu. Yo so bongisi nanzambe non na nyango hotelemela. Hein ma sœur. Nga kanga mi to sambela. Omoni era délivrance pe koki. Papa c'est bon c'est biso comme ça to sambela. On dit ko yamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Mais naïbte sur une manga au linganga. Naïbte sur une église moyen manga parce que na sali ba dégâts trop. Naïbte moro mutuluko langai na naïbte vraiment sur une manga au yokanga to otala ngai. Komoni Yesu aboya mutute soko poussene pembeni nae ndo yeba kaza solution. So otali histoire ya femme ya perte ya sang au moins so azako tanga makila. Asali 12 ans atanga makila avant ya pa Yesu yo bibisika kotaka ba maison ya kotaka ba solution nini azwaka ya lolenge nini pokaka makile katana oyebite alors soki Yesu abia tala po Yesu amona ka nyonso amona ka kotaka banganga kenda kasisa bozuna nyonso pokaka zwa guérison atika ko zwa te mena bolingo na ye asimbika ke elamba ya pamba tela no grandeur ya bolingo Yesu elamba ya pamba ezopesa mutu guérison et bongo yo ye liboso na ye Bible bisi mon peuple sur qui hein s'humilie et invoquer mon nom s'humilie donc nzamba yebi ke yo ozaki mutu na mabe o kiti epai na ye o mi kitisi po beleli kombo na ye akotika ote akoya vers yo tala ba makamnyo sozo mona mabe ba réponse nango eza na Bible po Yesu ko nzambe asoki ba question nyonso ebelo ayebaki ke po ye lokwa kela mukila ebeke etunama azwi ba réponse nango nyonso atie na Bible lo moko te lekeli nzambe za to eloko asika pa nzambe zala te yo zalaka lolengo zali pa nzambe boya mutu te so mutamoki so nzambe asandimi moi mutamukila boye za te to leka na prière donc ko se culpabiliser te nzambe aza pona yo aza pona yaki pe pona yo nzamba yaki pona bato malamu te soki tozaki biso nyonso malamu malinga ya te soki yaki parce que to bebisaki Bible to dekonaki na liloba yango nzamba ye pour restituer biso vie oyo biso to derubaki omoni na nzela monguna to prier olanda ngai po tokomi déjà pressé Seigneur Jésus Seigneur landa ngai na prière Seigneur Jésus na ye pai na yo lolenge nazali nga mutu masumu nga mutu mabe na bebisaki liloba na yo yo tindaki nga mwasi menga na koma mobali na blasphemaki liloba na yo lelo na reconnaître mabe na nga nyonso na ye kolela epai na yo okitisa mawa na yo likolo na ngai yo oboyaka moto te nandimi yo lokola motambwisi mpe mobikisi na ngai Seigneur éternel Dieu, je recommande ta fille entre tes mains.
La Bible dit, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie et cherche ma face, je me laisserai trouver. Laisse-toi trouver dans la vie de ma sœur, au nom de Jésus-Christ. Amen. Zamba ebi ona kombo na nazalaki nanga mwasi nayebaki te nazalaki mwasi lelo oyebi aboyanga te alimbisa ngai zamba limbiso mwana nga kolela te kolela te bibobi mon peuple périt par ignorance mais comme ici oyebi vérité ozolela mpona nini operisaki par ignorance nzambe siko ayebi ke okomi na connaissance esili tokomi tika kolela na nzela bato baomona yo sala bonne nuit naolela nde masumu na ngai masumu na ngai. Messi Massassi, est-ce qu'on peut s'en aller pour la droite? Messi Massassi. Oui. Vous êtes prêt pour un miracle? Bien, la fois passée le bac nangai que vous en poso za la moté yanguya. Maintenant je vous assure que mokile kondimayo, Congo kondimayo parce que peut-être nangai. OK, merci. Est-ce que vous êtes prêt pour recevoir un miracle? Nasa prêt. OK. Wapili ki na lobaka sombela ngai la fois passée. Eh. Ndabo sangi. Mais parce que on va na cause on se quoi. OK, rapidité. Bien. Nyos ezao. Moni forme oyo. Za forme ya motu. Ça dit globe. Bien que ça na forme ya globe penza te mais nyos eza na kati awa. Ndenge na yebiso loko moko. Tia na mutima na yo ke nyos eza na moposa ezokokisa malelo. Merci. Monsieur Massassi. Natunaki yo za prêt pour un miracle ondimaki, n'est-ce pas? Oui. Na vie na yo parmi les 10 chiffres ni no lingaka. 5. Bien. Donc, monsieur Massassi, oponi 5, n'est-ce pas? Oui. Na 5 oyoponi, vous avez tout, monsieur Massassi. Vous le saurez. Monsieur Massassi. Oui. Moni Pantacleo. Oui. Na kati nango nyonso ezali. Ndengo moni yango boye. Soko lingo te ya olati yango. Vi nyonso evandi awa.
miracle, mbongo, succès, nyonso eza na kati yao. Et tu dois garder ça jalousement. Muta simba yango te. Ni mwasi na yo, ni famille na yo. Oui. Yo kaka muto simba yango. Pendant la prédication, au lati yango, je dis bien, vous avez tout. Vous avez un pentacle. Mais, rappelle-toi le baki nanga ki olingaka, chiffre 5. Oui. Na chiffre 5 oyo olingaka, yeba ko zana 5 ans ya succès. Merci. 5 ans ya vie, 5 ans ya mbongo. Mais, na âge na yo, na soutiré kaka 5 ans. Homme de Dieu, pardon. Nani, grand maître. Toko yo kanata pour 5 ans wana ya âge. Tu négocier tout ça là. Bon, la table 2, bongo. Tu négocier. Est-ce que zanga mutu na lobby ou yo moko ndo lobaki ke olingaka chiffre 5? N'est-ce pas, monsieur Massassi? Ah, son avait une benne avec à 2, mais bon, ça va. Mandat prochain zanango. Nazwa mai, anatana, cela. Bonjour. Bonjour. Excusez, papa Zali. Papa? Oh, papa Zali kakawati. Ta yo kuna vani na sanjete kuna. Yo wana kuna na sanjete, yo wana kuna vani. Merci. Yo mwasi neto mwana. Te mwana. Mama na ebisa yo. Ndenge na ebisa yo lobi to tambola tu mosala to kosala. Mosala ya mama Maria ezali mosala makasi. Mosala ya Yesu Masiya ezali mosala makasi. Tala bato ba kofinga katolike. Katolike ezali maison mère ndenge na ko bamba nyonso. Biso na katolike to yembi to ko benga. Ba mama boya ye, ba mama boya ye, batata boya ye, batata boya ye, bilenge boya ye, bilenge boya ye, bilenge boya koyo kamaloba mauti na nzambe, nzamba tindi témoin. Merci mingi na nzambe. Mama, nzamba zali wapi? Mama Maria zali pa na biso. Biso to baka boboto, bondeko, esengo, bolingo, lisanga, misala. Omoni biso zali bata misala. Mama, mota ko sayo te. Catholique oyo, ezali maison mère ndenge na baka. Bato bazo ko kotsa ba mbongo ndenge na ndenge. Ba pantere ba yena catholique. Ebele. Papa tamaki. Ayena mbongo tamaki oyo abumu mwana bumu. Azali na mwasi na ya azali na poto. Elenge. Boni, bondeko. Ah papa, boni comment on a été mon église. Le bien tel corona bien foiré, bino yo salité. Hein? Pas de problème. Nabi mais moi no de Londres me c'est ça na catholique so ko yema corona bobo to kaka boye batonyo so ba ko yema mala. Mama. Pesa ikit. Vanda papa. Tamata kitu kuna. Vanda yaya. Papa mutu sogeza malonga te makambo so simba te. Boni papa. Nga za malamu nango bakali kambo ya ba pantenaire ba ye. Na katolike na so bongo ye kuna. Papa tamaki. Mama na mwasi na ye mama alors asai na poto. Mwana na ye fanfan bulala na Fabrice bulala basai na Paris. Batindi dona bango ye na awa na katolike pa na biso na basango. Bino na kora batindi ba tricot bino ye. Papa bon migolo ko mona ate kora. Papa moyangeli na mwana na yo so moninga na ye awa. Azokoka te mutu ezanga te. Nasana ba problème très sérieux na ndako. Moi songa na tchana ndako nazo comprendre l'identité na été. Ensemble là. Aza mutaki mbangiste. Moi ça zo benda nga na singa papa. Biso to yebi ndenge Bible koma. Moi si soyez soumise donc soumission na malobo papa ko loba. Mais oya ngai comme au contraire. Ya assemblée na kimbangisi alingi nga na longwa na catholique. Jamais. Na kine église na bango. Jamais. Papa. Alingi koyoka onga na zoloba te. Akabolanga na trésor lwalwa. O asali LL. Trésor lwalwa. LL ezali compagnie o baye ko sala bilamba ya ko faciliter ba congolais. Ezana ba ketch, ba chaussettes, ba boxer, ba jaquette, ba jean, na ba serviette, do ba bloko to ya fashion. Akabolinga na yi.
mutu azalaki koyedenga tout le temps so toza na problème Alpha Kiambidi Kiambote koloba château na Paris nabenganaka lisusu na ndeko wana te mpo na ye alingi koyoka te soki bazotindelanga bambongo ntango na bazana bambongo banotindanga na mobulu kosololaka na ye te na tika me oyo nga nazoloba boyi kolanda alors papa ngulu na ndako oyo eza biloko biso tokoli nango na famille na biso leso eyesi biso sante mafuta nourriture préférée au papa koleliseli biso na ndako ekota te natiki mbongo salelanga ngulu ya kolamba ngulu te na église bapekisa bon tika ngulu salelanga ta makaku na ndunda ndenge ezalaka batya mosaka papa yo yebi makaku na ndunda mama bino boyebi na mosaka vraiment ndenge baliaka ngo na alaise omona ozolia mwa miyoyo ezokita saka bien papa ngai nakumisaka babilenge po bilenge mingi babimi na katolike awa bakei mpe bapoto moto kwa Alain Jango le roi de Gago wana moninga nango tosalaka nde na chorale te ayema boboto te ye mutasalaka titulaire na nga RDT yinga na tikali lelo Alain Jango azali wapi asa na Hollande Mireille Senga na mobile na ye Roger Mabanda bazali na Londres pona nini katolike te katolike esali bato bazala na mboko oyo en tout cas mokiri ezali pasi te nalobi awa boye nani mwana mobali oyo Roger Mabanda na Vicky Mabanda Anne Marie Mabanda baliaka nguru te baliaka makaku te makaku ezali loko nzamba asali ezali nyama nguru ezali nyama tala nalobi ya papa tozali na kokeba mingi mwasi na yo soko moyi tetika na korali bana bazali bere banuarisi bali kokola bazali bilenge ya mwinda bazali bayaya oyo bayaya baka bazali bamama lesione mosusu mpe babali te bazali na kati nalobi papa yo sololaka na prêtre oyo Gabe Tokodi okosolola na ye te alukelanga na famille place ye azwaka Janine Tokodi mwana moko ya biso ya boboto ya katolike akomonana te tuna ye ayebisa yo abalaki wapi yabalaki na katolike tuna ye ayebisa yo abalaka ye toko omoni mwasi yakomema na nzela ya boye longwa na yo longwa ye na libala asali moto na yo te mama ye so bala ngasi na bala loba na papa papa eloko ememi ngai awa nayebi te so moye ozala oyo na ndako boya koloba na mwana azoloba na ngai nalongwa na katolike oyo biso tokoleli tobokwameli okende na église na bango mama ta yo moko mwasi bachangeaka mobali nde achangeaka mwasi bondeko yo soki wa katolike epanzani kasi bango bakokende bango na bango oyo kuna akei biso katolike tozalaka moto moko babi boboto bondeko esengo tozala bato moko soki aboyi mwana mwasi oyo ayembaka na korale nani Jackie Kenya akokende azali na Londres ayaka na ye kamata ye zono ye zono moto ozwi ye okei na ye ata Rita Zangu pende mama likambo na bengeli yo awa namonaki yo epai ya papa koba mokolo nazalaki kuna olalaki kuna mpe olambelaki ye osokoleli ye bilamba yo na ye likambo nini sango mokonzi nayebi ya solo ke nakendaki nalambelaki ye mpe nasokolaki bilamba mpo papa moyangeli aza na mwasi te aza na mwana te na kati na CVB ngai nazali molandi na ye yango wana nakendeki kosunga ezalaki na ndenge mabe te nakoki kolala kuna te nalalaki kuna te mama nazali sango mokonzi kobuka lokuta te liboso ya mosali na nzambe soki obuki lokuta okosi nzambe mama solo mpe bosolo olalaki kuna te nalalaki kuna te sango mokonzi yo ozoteya biso bolingo bondeko yango alakisaki bondeko na ngai kosunga papa moyangeli oyebi maladi nini mwasi na ye akufaki na yango akufaki na nyama te sango mama wana batutaka ye na motuka na nzela akufai na nyama kasi ntango ayokaki azali na nyama aperdre contrôle yango motuka etutaki ye ebosika oyo soki sango alobi olala epai ya ye osukola bilamba ya ye sango bino oza na bato basokola bino bilamba balambelaka bino me mpo na koya kolala sango bana pasoli bible
omoni natalaki kondima ya yo ya mama Maria bopikiliki wana namekaki yo kaka. Mama Nzambe azala na yo sala makambo na yo ya eklesia ekende malamu. Awa nazali kopambola yo mokolo moko te ko babenga yo lisusu olala epai ya ye oyoki. Sango mokonzi ngai koyebisa oyo kwa bino boyebani na bato ebele osunganga mpona problème na ngai ya voyage. Nalingi nakende na France epai ya grand frère na ngai Claude Nasala, yango nalingi obandela nga bademarche mpo ngai nayebi ndenge nakokobandela te. Nazali na ndeko na ngai Jean-Paul Mambu na mwasi na ye Patience Lulinga na Lyon na France. Problème ezali te po ya kokamata mikanda ya yo leka na poko alelo bona ko telefone bango na yebisa bango ke akoyamba yo kuna mama. Jean-Paul Mambu na Patience Lulinga balinga ni mingi vraiment bazali famille ya ngai. Boboto mama. Bondeko. Okende na Yesu Kristo mama. Ndi naza boye na oyeba te Mélodie. Bakosa biso. Bakosa biso maintenant, bakosa biso, la brune bakosa biso. Prophète. Non, prophète attendre. Prophète bovana moi si et na kita prophète. Toi tu tu fandi toi na prophète. Ya mi so pour être talent kana prophète. Na samte mon abi. Mobali na ngai. Ya kata bapeli wana. Ya kata ngukuna ya rodistre ngaya. Maintenant, on va dire kabona komi prophète ya mimi ngai. Prophète ya mimi ngai ya kenanga. Bino bo comprendre que son abini kana no ya na ko kolati. Na omona te. Ayi mbanga banzembo. En plus faut voir banzembo. Banzembo ni ya Nzambe. Banzembo Nzambe kota na ba parole bolingo na kati. Moka kodisa côté ya Kofi. Moka kodisa kuna ya Wera. Azoyembelanga miminga ntongo zosimba nga ya bambo mesenga mikemike. Prophète attendre. Tela mama le ana kosaka. Yenga motika prophète te. Oyebezani ezaka po prophète ko omoni jeunesse ne mobimba a passer mon église ba makamba bilengi wana ya ebaki yango te siko tango akutani na yo donc ezalo ko azo récupérer mobulu siko na kimkolo on comprend ba affection ba tendresse nyo azo récupérer na kimkolo yango wana azo sa ba blo asa mobulu te ye mama zaki ngoto bobo na en matière d'amour siko tango akutani na yo yo poza élément okutani yo bosa ko circuit les âmes te tika en plus na la chasse akoyika pana nga boso bolingo na yezo pesa nga ebele makambo yezo laksa so ekoyika pa mususu nga sepela na kana pasteur fille ta ko ikota mabe yaya tuna makambo ni pana moni nga bana ko na prophète na bandaka kuna moni sime na ko te yo potala ka ba pasteur nga na kuna te shona nga buna nga ba kitoko na sani pasteur fille na yaya ando kende emsusu na ki pasteur na olingi orange pasteur olingi pomme verte pasteur nyoska non nabi pasteur yaya ilamba nga yiso mo église na ta pena normal ngabda manga kitaka kitise ekita na ngo yosko kitise mo na te jour so pasteur fini hotel église alobi ke pasteur musu na alobi obalataka te biloko mabe to bakela nga pena abokela kingati ela tante de jour mususu abenga na nga yaya to na kotika pa prophète Masasi yaya standard ekoti en plus Nzambe za bien na kotisi na zo résultat sala mama le azokosa bino ya bolingo kaka pena elengeza wa so elengeza pa mosala Nzambe wana yaya ngata Nzambe obeta ngako tufima beti ngako to te alu jo mazema lembi yaya do yo okeka li felo pour la prophète kama moi soko akota ne li felo ka pour la prophète juste banima ya anenyo keno boy mama na ngai bolingo supu penza ko yo moka wana yo uzali na mobali na yo ya bien olingi to comme na prophète mais yo potala pasteur ngai pardon nga koko tandula lwande si tala komeka o me pasteur finde azana komeka kati ko teko tulikanisite ba masala Nzambe to sa mabe moi na koko tandula ngai zala na me pasteur te pom comme ça to lamuka ka to zika biso Nzambe abeti biso film abeta bino mibale ponga ko na tala nga ta basala Nzambe te ponga za mbai nanga ana na mbujima isoka ya oyo balanga ya su omoninga ya mabete mondo ndi mobali nanga na oui to ngato bana mobali nanga Fatuma kalangi na France ayebisinga bido maziko bana mobali wana te yo mona kamna bolinga supu te ozo sa mabe mais nani nango papu yango te Yahweh c'est tout oh Yahweh moyen zali sous terre sur la terre sauf qui peut bateau bazana de bondade malgré ma bonne ligne
surtout, et nous nous répondre bien. Comme les femmes délaissées, un téléphone m'achève. Tous les humains nous vivent l'homme, pas à cause d'un galobico. Notre Père qui est aux cieux, soyez le plus proche de nous. Envoie mon sous moi mon père, initia mon père ma pata. Yé moko, meilleur joueur. Batikayo. Zenon, naliputa. Frère, nzamba lingi bongo hein. La part naliputa. Nazara moi site. Il faut bien en faire un frère. Un frère un sœur, il dit un moi c'est bien un frère té. Eh, il le va sur une bête évangile one, il continue pas la monnaie. Mon frère, Yesu akapona batoko la biso. Fanda fato so. Eh, sila. Meilleur joueur na naliputa. Na bangi. Zeno. Soki na moni zakabanga nzambe soki na moni nangote nakubanga nzambe soki na moni sila koyemba nakubanga nzambe Comme la koyemba kama na para ko sanga buete. Eh. Eh, tu kana koyemba c'est très bloqué wana. Eh. Yesu azelengi. Ndiko nanga Yesu azelengi. Mokili changeaka. Si la onga na yebi, wa azo changer basi lokola, azo changer bilamba. Azo changer basi lokola, azo lata soko peni sozo yebi loko sozo melatina zo ebate. Si le osimi Bible si la. Eh, c'est comme loko wana pona bio bote zonga na pona. Eh, c'est comme loko wana. Eh, zonga na pona si la. Frère, banda na Yesu ezali biwa. Kati na Yesu ezali bomo ya seko na seko loba amen. Nanga ba amen. Ngai naza lokola kitalatala na bino. Soki na mitali ndenge nazali ko vivre. Nazali ko pesa nzambe yanga lokumu te. Nakolela banda tongo timoi na tetolo nanga na se lokola Esther ndenge alela katolo na se. Po ndenge nasalaka mabe na bokonzi bwa likolo. Ba vie oyo obino bozo vivre. Gloire à Dieu. Nga na bimi kati no monde. Ezali ba identité na biso te. Nzambe apesi ba papa na yo, ba bota yo, akeli yo mobali. Pona ni akelaki yo mwasi te. Pamba ta ebaki tina nini akelaki yo mobali, poza bilaka na ye. Parce que tu as komona ezali lisumu o Sodome na Sodome na Gomo tango basalaki yango o Nzambe tango atindaki moto na ye azikisaki Sodome pona lisumu oyo bango basalaki ya munene. Jean 10 ezako loba na biso. Le diable vient pour détruire, dérober. Satan yaka kaka pona ko bebisa, pona ko yiba, pona ko panza esika bana na Nzambe bazali. Sila, pardon. Nzambe ya désordre. Pamba te makambo tozali ko sala. Ezali tozali ko zokisa Yesu motema. Mwana Nzambe asaki sacrifice. Pamba te atindaki Yesu Christ. Aya ko kufa ne kulusu mon frère. Tala Yesu ndenge babetaki basete. Balati ekoti ya nzube pona biso bato masumu. Akumba masumu na biso nyonso na kati kulusu na ye. Mon frère quand sata tangu ya pasi wana. Mwana na pata nyoko amipona biso. Mo biso to continue kaka na mabe wana. Pona nini to changer te. Si les hommes que pardon, c'est là où nous sommes ba mingi, on lobi mingi. Comme sanga sila. Non tu me que sila moko nga na yebi. Vous êtes pour côté en bourse, non, ce n'est pas que Bible sur les fans de quoi, au fond, dicter la lecture la française dans mon tour. Non, nous comprenons, c'est ça, sur le salawana. Pour nous dire, matin, on a bio boité, c'est quoi ça, on a pas, dans le banga. Yesu yaka pona biso batu ya mabe. Nga na zabila kana ye.
nzambe apesi yo mwana mobali obotami mwana mobali olongoli kombo na yo frère Basile okomi na yo maintenance te eza kopesa nzambe lokumu te mon frère ngonga na ngai ekoki chaque chose à son temps temps na ngai ekoki ngonga na ngai ebeti yango nakimi mbango epa Yesu pamba te na kati ya vie oyo mikolo na biso eza ya kotanga mon frère na ye pa na yo nikanisa tala ngai moninga na yo tozali kotambola pamba te soki nakimi boye parce que esika vie ezali naboyi kozala na esika ya kufa ntango tozosala masumu tozokisa Yesu pasi azovivre susu pasi oyo azali komona na sekulusi mon frère. Oh Dieu, Père Céleste, la commission, sans Dieu. Frère, pour qu'on dise, Maïe, ce Christ, le coup là, mon conducteur, mon but, c'est naïo. Ou à coup, qu'il ne sait que pour la bisoto bika. Ce qui on dit, Miye, sur Yambi, et le coup là, mon but, c'est mon conducteur, naïo. Kanga miso bon. Nous avons Nzambe ya grâce, Dieu a miséricorde. Kanga miso mon frère, tout bon de là. Inga omone longi na Yesu kanga misu mon frère nzamba yoko kabiso. Oh papa éternel mon berger na commission na sanzoli opozali nsambe ya bolingo Seigneur na ye na se ya trône na yo na ye koningisa kiti ya bokonzi na yo. Oh Jésus merci. Merci pour la tango qui na présence nous avec kati na biso. Seigneur merci pour ta présence. Seigneur merci. Alléluia, alléluia, alléluia. Seigneur merci. Merci. Ça dit ça me mawa. Merci pour ta salelanga ngulu na yo. Tika ngai mokote koluka na bomoto. Lakisa ngai banzela na yo. Monisanga boboto na yo. Salelanga ngolu na yo. Otika ngai de kolo. Na beleli kombo na yo Yesu. Salelanga ngolu na yo. C'est la puissance de la parole. J'ai dit c'est la puissance de la parole. Oh Jésus, liboso ya tombe ya Lazare. Jésus azalaki te. Jésus azalaki ami intime ya Lazare. Lazare tanga kufa Yesu azalaki te. Oh grande sœur Lazare, alobi o maître. Soki ozalaki awa, ne camarade na kufa te. Jésus a commis liboso ya tombe. Alors, tout le monde était là. Batoyo, baligara Yesu. Batoyo, baligara Yesu. Batoyo babi liloba. Na batoyo babi liloba te. Baza kota spectacle. Baza kota spectacle. Et là on est le mouton royal en gros. Oh, si nani ya uti wapi. Oh, soki babi bagenda ki Yesu. Nde baloba ki bakanisa na mitema na rote. C'est ça quoi à lobby. A pousser la tombe. À lobby, dit. Longola libanga wana. Longola libanga. Il faut moins pousser sa parole. Et Yesu a prié à quitter. Pourquoi? Parce qu'il avait la divinité en lui. Donc, tout d'un coup, Yesu a dit, Lazare, Lazare, sors de là. Et puis, Lazare a télémaki, abimaki. Et au moment où on a poussé sa parole. Oh, mon frère et sœur, dans ça, sur la tango, il y a ma cessé. Dans la tango, il y a blabla, il y a oh, soupou, soupou. Non, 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 mon frère. Ah ouais, Bible, quoi ça raté, mon frère? Bible, la parole de Dieu. La multiplication, il n'y a pas. Yesu a eu 2 pains et quelques poissons. A tomboli, a rendre mon grâce dans Zambé, a pas molli en haut. A pessi, la batounios n'est tout le à bateau bayaki. Et puis, ma parole est aquí, ma pain sec, ma poisson il va pain sec. Oh, pain les aquí dans le soupe pour terre, mon frère. Et puis, mon frère, verset voilà, dans les clients, verset on est sous dans la terre.
Nasuka verset wana, Jésus alobaki l'homme de Nazareth. Alors dit, oh, l'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort. De toute parole qui sort. Alléluia, alléluia, alléluia. Mon frère, namoni basala nzambe ba défilé awa. Na l'église Songolo, bazote ya batu. Quel ilo bezali soupu. Non mon frère, c'est ton choix. Jésus se trouve dans la parole. Jésus ne se trouve pas dans les habits. Dans la bien matérielle. Oh, Jésus a pas d'amicale, il a comme mobilité. Jésus est dans la parole. Amen. Quelle révélation. Yeah, papa. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oh, mon frère, ma soeur. Pas de soupe. Mon frère, comment il va soupe on les a nini? O comme là les mouvements filmés, o comme il voyait, o y'a dit tomber là qui mini. Soupe pas t'embêter pèse à la raté. Soupe pas soupe pèse à lui. Soupe un grand bébé. Y'a ce que soupe ni le meni. Mon frère, ma soeur, t'as la sauce qui tombe à moi. C'est l'air, on a fait à monter malayo. C'est la parole de Dieu. Il ne va pas les gâter. Oh, mon frère, parce que un soir, on déchirer la Bible. On passe à l'Iroboyo. L'Iroboyo, ça va mourir. L'Iroboyo, ça vit. Alléluia. Alléluia. Alors, oh, il y a un moteur à Koyoka, Bandeko. Ayoka. Oh, il y a un moteur à Kondima. Mais n'a dit que le Saint-Esprit convainc. Avant de convaincre la bonne parole. Alors, ton petit ma bonne comme ça. Alléluia. Bon, on a vraiment la commune à Souka et à Maté à Nangaï. Comme ça. On a béni l'homme de Dieu, le prophète. Comme ça, il y a un de la parole au YouTube Malelo. À sceller en haut, vraiment, il va à la paternité Manabino et puis ça a solution. Alors, on va passer le micro. Alléluia. Et Alléluia. Bien-aimé, biloko ya sec, na ya soupe, nini esa la santé. Osana Nzambe azalaki na invitation na SM Matonge akendaki alesi bango esengelaki alesi bango soupe na bango. Amen. Mais pour azali papa akoyi kotikala kuna tipo kwa te il faut zonga mpona kotala bana na ye. Alléluia. Amen. Oh. Seigneur azolakisa ngai. Bato maladi bazali awa. Bato maladi bazali awa. Bato maladi bima na liboso sikoyo. Il va opérer un miracle maintenant. Bima na liboso. Bato maladi bima na liboso. Yom totikali telema bima, telema. Donc comme il y a tant de miracles maintenant. Tu dois perdre ta pamba solo yeye va discours inutile. Bima yom to malade. Ah! Ah, Seigneur. Tellement au nom de Jésus-Christ.
Télémisaye. Télémisaye. Nom de Jésus-Christ, tout ça, t'as discours pas mal soufflé. Amen. Tambola. Yakawa. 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 Ah, reçois. Yes. Alléluia. Soupe. Alléluia. Alléluia. Tell me say one. Avant l'esprit des morts. Ah, recevez! Ma sœur n'a pas allé, recevez! Tell me say one. Tu vas en permanence. Permanence. Yagana yaw. Yagana yi. Do supu na yo siko yo lu mala. Esprit qui baba. Esprit héréditaire. Zolanda bana na Nzambe maintenant. Esprit qui baba. Zolanda itina 4e génération. Mwana bozomono yo mutu na ye. Ne kalebas baza kolela batu na butu. Ah, recevez! Tuna como ne? Tuna como ne? Como no nada. Como no nada. Como no. Como no. Sí, sí. Frère. Pusana. Kombo na yo nani? Bandeko. Kombo na nga succès. Upanda wapi utu wapi? Navandi na Ngaba. Nani yaki na yo? Nazaki na camarade na nga moko fisto yende mutamemi ngao. Ye wana kuna na suka vandi. Toza ba musicien ye wana. Frère, oye na muto maladi yo moko tikali na ba. Oye teke zaka contagieux. Bilo Congo. Vous avez contagé aux amis musiciens. Ah, recevez! Yes! Sur ce tambour, il y a une marque de la bête. Oh, Yazanamo. Et que soit yopé le cola. C'est la vérité, papa. Reçois maintenant. Reçois maintenant. Reçois maintenant. Reçois maintenant. Reçois maintenant. Le feu du Saint-Esprit agit maintenant. Agis maintenant. Agis maintenant. Reçois la guérison au nom de Jésus-Christ. Aïe! Souffle! Obiki. Amen, pasteur. Vous avez babati. Amen. Bofan. Pasteur. Après prière, vous m'en engagez. Au bête Ramunda. Très bien. Très bien, pasteur. Homme de Dieu. Vous soyez pour l'église. Soit sale dans le temps.
Il faut osalela nzambe. Amen. Si osaleli ete osalela nani susu. Il faut osalela nzambe. Amen. Kende kovanda. Merci. Petela Yesu maboko.